Rénovateur, président des chefs spirituels de confession religieuse de la religion africaine Zubuka. Ballon Motier, Société du Kouamba, la 4 kg la Tata.
ndenge balongo banokateli banopesi nzoto makasi tomona etumba lolenge tozotambola tosepeli koyamba bango tobeteli balongo na biso Yasono mokonzi wana ezalaki moeteli ya kolakisa ete ntango nyonso tomonaka bino tosepelaka pamba te tobokanisaka mbeka oyo wana bondimaka tosala ete lelo biso ntango totelemi tolobela mokonzi mbangu tokanga biteni biso bakanga biso te basala biso eloko te balobaka te nzambe na mokili ayaka te ekasi divinité biso tomoni yango so batikeli kaka biso moko tosenga na bino moko bavanda tokoka te nde na banso tokosenga na mokonzi soki bokokovanda nde na botosi tokosenga na bango nzako mokibango te bakwa bongo kovanda mpe nyonso tovi bongo tosika ya kovanda Alléluia, gouverneur, nous sommes Yasolo lelo ndenge tobandai koloba tozaba mokandu mwamwambe na sanza ya mbona mobu mokama na tuku misato na moko wana tolandela bongo manaka mabiso na manaka mabapaya lelo tozaba misato na sanza ya zomi na mobuko toyokale na zomi na libwa wana tolandela manaka mabapaya esika wapi tosangani banso lelo awa na momokongo koyeba bongo kokundola eleki bongo mobu tuku libwa na mwambe esika wapi toza bongo kokanisa kokangema ya nkomokimbangu to mpe toloba condamnation injuste ya nkomokimbangu pose yango toyebi esika esalemaka na mbanza ngungu esika wapi bango katelaka nkomokimbangu etumbu balongo te po bazalaki na bango pour te lobiko loposo moyindo batikala na bango kolinga te bayindo bamitambwisa bango moko batikala mpe kolinga te bayindo bamikamba na lolenge oyo tata mokili azolakisela bango nde wana bakotaka mitumba wana ya kobundisa batindabi balongo te kasi mawa na bango nini mpo bisoki tozali ingeta nkomokimbango bamokangamaka basalaka boloko basalaka nyonso bakoka kosala biso mpe likolonga ya pasi na toyoka mpe kaka lokaka okanga biso te tokosala mpe kaka tolobaka likolo ya pasi yango fumukimbangu mpenza amokangama balongo te na mate nini balongo te nde wana monene ya mokolo ya lelo oyo banso tosanganeli po ete toloba na ntango na biso tosala na ntango na biso oyo ekoki po ete mpasi wana okomokimbango andimaka mpo mokolo yango nde ezokotisa bango na konyokoma oyo biso nyonso toyebi balongo te na konyokoma oyo biso nyonso toyebi oyo biso nyonso toyekolaka nde na bongo esengo makasi kozala na kati ya kiloko mpe esengo makasi ete moko na moko asala bongo eteni na ye osangisa na maso kilongo na biso ekoka bongo kokoma lolenge balongo balingelaki ete kosangana lelo elekela balongo te nde wana ntina ya mokolo ya lelo ntina ya bosangani oyo biso nyonso tozokeli na teni oyo balongo te nde na bongo mpo tolumela te tozalaki bongo neteni ya mateya na nzela ya baloyembo nde wana toza bongo kokoba miliki yayaki bavita nzembo moko
mono yakangwa yafirwa muziza ntandu kasikisalukya tataka balenda chokangako mono yakangwa yafirwa muziza ntandu kasikisalukya tataka balenda chokangako yamwesesa nzungu yekwama mukuma kyandombe munzayai lutala salu yalusongela bana luvila kene yamwesesa nzungu yekwama mukuma kyandombe munzayai lutala salu yalusongela bana luvila kene ndombe luvila kene mamonsono yalusongela lutala saluki bebele bana oh ndombe luvila kene mamonsono yalusongela lutala saluki bebele bana oh ndombe luvila kene mokosirwa mwamunzaya ilutala saluki bebele bana oh ndombe luvila kene mokosirwa mwamunzaya ilutala saluki bebele bana oh ndombe lukutele mumabundu manzenza munzaya ilutala saluki bebele bana oh ndombe lukutele mumabundu manzenza munzaya ilutala saluki bebele bana oh ndombe luvila kene mimuluzi miena mwa munzaya ilutala saluki bebele bana oh ndombe luvila kene mimuluzi miena mwa munzaya ilutala saluki bebele bana oh ndombe luvila kene mamonsono yalusongela lutala saluki bebele bana makasi mpona mingiki ya kibabisa ya tolo bamonisanga mpasi mpona bino baindo mosala nalakisa bino bobosana baindo bobosana mosala oyo natikela bino tala mosala ebebi baindo bobosana maemanso tala mosala ebebi baindo bobosana maebalakela bino na maebalakela bino na mokili tala mosala ebebi baindo bokoti na mangomba bapaya mosala ebebi bano moke baindo bobosani ntina babikisi na bino mosala ebebi bano moke mosala ebebi wana nzembo oyo tozwi na nzela ya miyimbidi ya ekipavita nde soki tosepeli na yango tobeteli balongo na biso maboko makasi bano moke sikawa esika na miyimbidi ya ndinga pemba kalunga mpona bino mpe nzembo moko miyimbidi ya ndinga pemba kalunga
Bon, ce que je dis de ça ici, et comme notre commune en pourcentage de localité. Ballon moqué! Tout Baptiste. Ballon moqué! Ballon moqué! Et là, mon colonel 3 octobre, et donc, je peux me nainer! Ce que tu as fait, dans la vie, tu vas dire une journée pour férié. Bon, ok? Ballon moqué! Ballon moqué! Alléluia! Vous venez! Oui, un peu ma église a férié, église a férié pour dire qu'il y a beaucoup de la banque pour nous. Pour ça, les acquis qui tablent, ballon ok! Ballon ok! Et ça la férié, et ça la procès pour beaucoup de temps. Nous sommes là, et là qui servir. Donc, pour nous qui on passe au Bamona.
eza na ntina yango tokolobela ngo kaka balomoke tokolobela ngo kaka alelo kuvanu uyapembaka lunga ye nde tozokoka kaka na mateya na biso na nzela ya baloyembo sikawa miyimbili ya zola kibangi nzembo moko Muna boloko mono kimbangu ya luzaikisa lubunda na ratunga kitwa kitakana ndombe kasikana ndombe bule mbolo bisa mabata mawanga pungutule ndo mutina oma etisi bakanda mungele kasikana ndombe bule mbolo bisa mabata mawanga pungutule ndo mutina oma etisi bakanda mungele Una boloko mono
kipe ya mingi ya dola kipali. Balomo bilembo misato na simbela bino neleko ya mine kasi moyindo tango nini omukivanga teni tango nini olingi obongwana po tango ya bosoli esi ekoki tango nini olingi obongwana bayindo bobongwana soki mpona balongo kutu bobongwana deja utakala me bino moko nde bopesa retard bato na bino tango nini yango sikoyo bino bolingi bobongwana ngongango nini décision ekozwama balongo tie soki tosepelaki na loyembo tobeteli lingidi aboko makasi balongo tie alelo vuvamu ngate makalunga e wane ezalaki bongo eteni na biso ya matia na nzela ya baloyembo ute ebandaki biso na mimbidi yayaki pavita to kosukisa na mimbidi ya zola kipangi kolekela bongo na ndinga mpe bakalunga na biteli biso tobeteli balongo maboko makasi balongo ke alelo vuvamu ngate makalunga e okanisa mimbidi bayokanaki banzembo nyonso batei pratiquement même message balongo te lokola bayokanaki mpenza ya kobaya oyemba même message ekolo ematiaki biso na mongo kongo mpona kobundela bayindo ingeta kasi nini yango mokila molimo mpe bakalunga babongisi mpona biso mokolo mwa lelo nini tosengeli toyeba na kokangama ya pomokimba bango mpe nini tosengeli toyeba kolandela mpasi wana nini tosengeli tosala nango balongo babongiseli biso nini mpe na botosi tokosenga na mokonzi soki bakoyi bongo te Unakituka bazala panda ikitele kinambu babona unakituka bazala panda ikitele kinambu babona unakituka bazala panda ikitele kinambu babona matondo mingi na tata mokeli wa bikelango biso bapesi biso lisusu ntango mpe mopema tomonana mpe bongo bayeba kobatelaka biso muta eyaka biso na mokili kolekela lelo oyo te kino mokolo moye tokozonga omboka bango matondo mingi na balongo na biso baso bayebakilama bango masopamaka na ntina na bosomi bwa bayindo oyo kosala ete ntango oyo biso tokomona ete bosomi bozali te tokota na etumba yango bongo ekobunda biso etumba yango bango bazala ndakisa ye biso tokolanda matondo mingi na bakoko na biso baso mpe bayebaso balekelaki biso liboso amba te kozala na biso lelo emonisi kozala oyo bango bazalaki zongi oyo bongo babatelaki baboti na biso oyo bango mpe na ntango na bango babateli biso oyo biso mpe tobatela baye ya biso te kino tozalaka kaka
Matondo mingi yaki mavita oyo amikabaki mpeka elongo na bambasi mpona kolakisa biso ete nzoto oyo ekozala kaka na ntina soki bosomi bozali soki bosomi bozali te nzoto eza na ntina te wana ekolingisa ete ntango tokokunda etumba lobiko ya bayino tobatela bosolo tosala makasi bosolo ezwa esika kasi ya kobatela nzoto oyo ezali na ndelo te pamba te nzoto oyo ata kobateli yango lolenge etali likolo yango eza ya kotangema kasi bomoi bosolo mpe lobiko ya bayindo ezali ndelo nabolakisaka biso motindo oyo wana nakolakisaka biso ndakisa oyo wana po ete biso ntango tokokunda etumba towela makasi kobatela bosolo kasi banzoto oyo eza na ndelo te okoloba nini oyaki pambita okoki na mosulu matondo mingi makasi kokanisa mokolo mwa lelo matondo mingi na mfunguki mbangu baye bandimaki koya kolata lisusu nzoto ya mosuni kokota na minyoko ya mikutuku misato fimbo nzanga tongo pokwa kondima minyoko ya motindo na motindo nzoto yenyokwama esasama basala na yango oyo balingi mpo molimo ezala molongi oyo ekosala ete bayindo bazwa lisusu molobeli epai ya tata mokili mpo ete bayindo bazwa lisusu mobikisi mpo ete bayindo bamona lisusu nzela ya lobiko mpo ete bayindo bamona lisusu nzela oyo kokumba bango na mokili na bango mokili ya bonsomi mokili mwa kimia mokili mwa botata mokeli mokili mwa bomoto boye kokosala ete baloposo mosusu mpe bandima biso ete tozalaka bato kutu bato kaka te kasi bakulutu ya mokili mobimba mpe totangisi mokili mobimba na koyebaka lolenge nona na kososolaka mayema somana nini toloba na bolingo makasi ya makasi ya makasi kimbangu okuse tolobi kaka okoki mpenza na lokuku ya lokuku ya lokuku
oyo eza mikolo. Matondo mingi na bangunza kimbangu na ebutu moi baza kobika bambeka na ntina ete mosala oyo elongo tokomisa yango na ngonga ya bilaka. Matondo mingi na banengo ya bangunza bayenga bandako mpe na mimbuka bazali kosala maso po ete basunga bangunza po tolonga elongo mosala oyo. Matondo mingi na bandundi matweki ya mimbuka bandundi matweki balandi bandundi matweki ya milongo ya bakabu mabobi misolo batali mabondisi bakambi baso na bibuka na bilongo bavula baso baye baza kosala makasi ya kotambusi mosala mwango po ete elongo baso tolonga etuka kilongomba ya bilaka. Matondo mingi na bambuta na Mfumukimbangu bandimi kozala bazelele te na eleko oyo po ete na ntango toza kobunda etumba lobiko ya bayino na batango nyonso tokolimola ete mpasi euti kala moko bakolinga kobeta tembe bango babuta basembola ete bilenge koza na ndaka po ete mpasi oyo euti kala biso kutu tokutaka yango na bongo boyika mpiko po ete bilaka ezali bino bilenge bokokunda etumba mpe bongo bokotangisa bambulutu mpe bongo matondo mingi na bakumu na biso baso bandimi na ntango oyo kozala na biso elongo esika toza kobunda etumba po ete mabele mazongela biso tozonga bakonzi ya mabele mpe ya bomoi na biso. Matondo mingi na bapondu ya kala pondu ya sika iseleli mikula efuta mobanja ya buka lokuta nayebakola na ye pasi ya sila. Matondo mingi na banongi na biso baso atako mikakatano mizali kasi baza kosala maso na bibuka na milongo na bakabu na bavula na bilongo mpona koluka kolandelaka maso lolenge bazala kotambola mpona kokomisa yango epai ya bangunza mpe bongo komatisa yango na motu na ntina ete totambusa po elongo bani mpe totambola po elongo bani maso. Matondo mingi na bakengi na biso mpe bokoki kolongwa na bamoi
kosala boye koza kosala ntango nyonso ya kokenga bato na biloko alongo bapesa bino nzoto makasi mpe bokolokolo malamu bokokoba mosala yango matondo mingi na basalisi na biso na masungi nyonso lolenge koza kosungaka biso ekozalaka biso na kati na biloko mpe bongo na kati na mosala mwango matondo mingi na moto nyonso oyo esika nyonso azali aza kosala makasi amonisa botata mokeli na kati na ye na elobeli kovanda kotambola na esaleli na kosala na kozala na baninga nyonso oyo ekolingisa ete mosala oyo ekenda liboso oyo ekolingisa ete bandeko baso bayo baza koya nsima batika ete bosono ya botata mokeli bozali solo na kati na kobutuka na esika oyo tofingelaki na bolandaka bongo makambe ya kimbangu matondo mingi na bayebanso babotami lelo oyo ete bandimi koya kobatema biso na molongo wapi esika toza kokundela etumba ya bayino oyo biso tolingeli ete koya na bino kobotama na bino botangema motango na kati na libota kasi bozala te bayeboyei bozongi po tolobaka tolingaka tozala motango boye kasi basusu moko mibale misato abotami bazongi batikali kolobaka kongo batondo mingi na batata banengwa bilenge mpe bana basomba eto yanoni na mbela na biso ya mokolo mwa lelo kando ya mwambe bosukisi bopemi bwa mibale ya sanza ya yambo ya mibu okama na tuku misato moko oyo manaka na biso ebalani na manaka ya bapaya na poso mokolo mwa minei na sanza mokolo mwa misato ya sanza ya zone mibu koto ibale na zomi na bibwa wapi tozali kopundola eleki bongo mibu tuku libwa na mwambe wuta wana mokolo mwango ozalaka mpe mwa minei mwa poso penepene na ngonga ya nzanga kuna na mbanza ngumu oyo bengamaka tisbi conseil de guerre conseil de guerre esiezaka mpona kokatela kimbangu elongo na bazalaki na ye etumbu ya liwa
mpona kokanga solo ya lobiko ya bayini na kokundolaka mokolo mwango totala baye balekaka mokolo mwango na baso baye toyanoli na baye bakoyanola nsima totombeli baso boye ikola yenge tieno yenge tieno yenge tieno opesa na bayenge otinda na mokolo oyo mwango balongo ke kapiteni biso liye na ngonga oyo baza kobanzela mokolo mwango na kilo nyonso kopesaka yango mpe sika na yango otombeli mpe bango kimia mpe bakalunga ezala na bango baye mpe bakofundola yango lobi mpe baye mosusu bafundolaki lobi kaka na kopesaka mokolo yango ntina lisusu na bisika biye bazali mpe bakalunga bazala na bango matondo mingi tata ndengwa na mokolo mwa lelo mwa bokundoli eleki bongo mibutuku libwana mwambe futa wana amokatelaka mpubutu mbangu etumbu ya liwa mpubutu mbangu na mbanza nsanda na mokolo ya zomi nsima ya kosololi na tata mokeli balongo mpe bakoko ebongo asangisaki bato mpona kopesa manaka ya bomoi ya bayindo nsima ya kopesi manaka bapesi mpe manaka ya bango moko kala mingi te nzoto na biso ekokota na pasi minyoko makasi po ete loposo pembe alingi te solo oyo eyebana bakosala maso mpo bazipa solo oyo bakonyokola makasi nzoto na ngai kasi bakokoka kokanga molimo te mpe bakokoka kopekisa makambo oyo te na balolenge nyonso makambo maso bakolekela kosimba manaka malamu motei bakoya mpe bakobongisa nzela nsima na yango bokumu na makasi bokoya biso mei kokozala na kati motei mpe kokozala na kati ya bokumu ya toleni tata ndengwa nsima ya bopesi baloba mpe bilaka oyo wana boke bangu bakei komitika kozonga siko na mbanza tamba wana sikoyo lokola leta ya bamidele bazalaki koluka bango batumbi bamboka bakangi mpe babomi bato nde bango bakendeki komitika wana eza kokoma bango na ntamba monsieur Morel
oyo azalaka bongo administrateur ya territoire ya Banzangungu Métis Ville ntango wana oyo bachargeaka ye po ya bokande Mpukutango nde bongo italaki nde bazwaki Mpukutango biso tokoloba bazito Mpukutango mpe komuti bango bakoloba bakangi po bayaki na bachere ya kilo le 12 septembre, Mukimbangu Balobi le 10, le 11, le 12. Après le Mutika, Kangi Bango, accueilli Banzangungu. Pour Tankamba Tim Banzangungu, akendeki Makolo. Makamisi ya mondele ndenge baza kokenda wana na nzela baboma bango kaka bongo bakosa ete bato ya mboka babimelaki bango nde babomaki bango kasi Mukimbangu ntango amoni bakomi 15 heures kotala esika bazalaki nkamba ti Banzangungu kotambola na bango lokola bayekaki makanisi ya mondele nde bongo ayebisaki tata ntango telema wana ozela biso ti tokokoma nde kosala ete banda 15 heures ebetaka batamboli ti bakomi Banzangungu baza kaka 15 heures kombo ya telemeli kaka na position ya 15 heures alongo ke ngeta pamba te Mukimbangu na botata mokeli azali bongo botata mokeli ya bayi basusu bakoloba eske Moïse atelema mpe bongo ingeta soki ezalaka koyoka lisolo ya kosika kasi epai na biso na makambo etali Mukimbangu ezalaka koyoka te kasi komona na biso elingi koloba nini awa biselele bitula ya futa obuki lokuta leta soki otikali bakozwa ingeta moi atelemi mpona kozela Mukimbangu akoma Banzangungu esalemaki po eza solo siko totuni motuna eske soki tolandeli yango kaka ndenge tozoyoka eske moi bako okotelema kaka ti 15 heures bakende koma mpe 15 heures te kasi na Mukimbangu eza ya solo mpona nini ebele na kati na bino banda bobotama ti bokomi age oyo oyebi kaka moi ezalaka kaka moko bongo nanu na mokolo moko te moi ebima mibale kasi mokolo mosusu biso ya ntango ya biso toza na kelike ngunza awa toza na songololo moi ebima mibale moi moko ngambo oyo moi moko atelemi ngambo oyo ya kolobela te ya miso tata ngambo oyo bozomona moi ingeta botali ye ingeta obaluka susu boye babali mpe lisusu moi mpe aza lisusu mpe ngambo oyo bazalaki wana soko kokima wavuna mekimona meso moi mibale ingeta omoni baye bazalaka oyo bamona yango moi nakolo songololo chance azali baye wana bamona moi mebele na kati na bino
Hein? Est-ce que si vous avez un mot, il va aller? Exactement. Moko neti moi. Moko azonga refa ibole. Moya zotende. Moko pepo zotisi misubu. Et puis ça, bisote neti mutu. Moko mtazomona. Tokolita. Moko tambu sa mikro. Lokola nime. Moko ni bango neba bimeli. Évitez. Est-ce que tu veux connaître? Kaka kinzi. CG Kapuna. Bangunza Babibi, Kokolo Manage, Kokolo Sokolono, Kimona Meso, Pona Kuku de Bama, ceux qui va conduire il y a 1921, il y a 15 ans. Et beaucoup il y a génération latino, beaucoup de temps, il y a des ceux qui mourent dans télématé, alors moi il va aller paix, et tout ça là. Mais donc quand la mort il y a télématé en 1921, pour la cause là. Yangwana pote mbeza la tête tika pe na tango na bino momo na bamoyi ibale moko ya 1921 moko Matondo mokonzi na pesa biso maloba tozalaki na songolo loto kamwe mokonzi liboso moto bamonaki elembo yango nde babengi biso tozalaki esika wana tomoni solo mpenza bamoi mibale ezalaki likambo kokama mpona esalema te mokonzi bazotata bozomona mpenza makambo ezali awa totali susu malamu mpe tomona lokola longengo eza mibale mokonzi ati eza mpenza bongo eza bamoi mibale mokonzi moto alimboli to bino bomoni parce que foko limbolaka malamu. Est-ce que mokonzi amoni nde azoloba na bino te lingeka bamoi eza mibale to miso na bino mpe ezomona bamoi yango moko aza ngambo oyo moko mpe aza ngambo ingeka mokonzi miso na biso mona misikoyo na kati ya kosutuka mpona tomona yango te osutuki momoni me balobeli yo keke eza boye me ozosutuka mpe oza komona na ndenge moi yango mpe azaleli bongo ingeta matondo mingi mokonzi solo biso tomonaki mpo ete ezalaki ya solo ntango mokonzi atalisi biso eske bozomona likambo tokomona awa lokola tozalaki tomoni ngambo oyo ngonga tokomaki moi aza kongala mpe ngambo mosusu moi nde ekambwisaki biso nyonso ete moi akoki kobima te na bangambo nyonso mibale to na mokolo moko mbala mibale matondo mingi boza na ngambo ya bagunza na ba-CGK ape bagunza bazali na kokolobana CGK 15 matondo mingi mokonzi na kopesa so maloba eza maye na koyoka te me ezali maye oyo tomonaki mokonzi batalisi biso totali mpe likolo tomoni bamoi yango mibale yangonga moko te ebungi te ezalaki mpenza ezwi mwa ntango moke mpo biso nyonso mpe tomona toza mpe ta ya komona yango eza ya lokuta te bala mosu ezalaka na ndoto tobanda kosololela na ndoto eza nef mokonzi antuka ezalaki ndoto te ezalaki mpenza na mokolo boye ndenge toza boye kimona meso mpenza matondo mingi le 3 octobre ya 2011 le 3 octobre ya 2011 bakendaka mbanzamungu si totikalaki na kinshasa po tunga tokende mbanzamungu le 3 octobre 2011 moza koserapele mokolo yango moi asalaka lokongolo est ce que boyebi ke lelo mpe na ntongo moi asalaki lokongolo matondo mingi kaka le 3 na ngonga ya lingwa ya lelo moi ntango engalaki makasi asalelaki biso likongo mpona koloba ete kaka nga wana balingaki bakimela bino le 3 nga wana siko na ye lelo mpona nakokisa le 3 balongo kele
bandeko na ngai na famille nakoyebisa bino ete motunaki mokonzi na mokonzi elingi koloba nini likambo ya bamoyi mibale na moyo tozomona mokolo yango ezalaki 17 bamoyi wana mibale oyo akei oyo azoya banonoke bumabumba mokonzi alimbola alobi oyo bilembo bomoni wana ezali babokonzi mibale ezali kubunda moko azali kukufa moko azali kuseka bongele miso matondo mokonzi mpona maloba ya solo botalisi lelo kolandela bamoyi mokolo yango biso tozalaka ezalaki terelo ndo tozalaki esala mingi sangolo na eteni ya songololo ntango tozalaki lelo na eteni yo wana ya solo moyi ebimaka mibale ndeka tozomona moyi ndenge tongala boye mokolo yango tomona bamoyi mibale biso banso tokamwaka donc eza pena na ntina moko te mokonzi bakoka kopetela biso lokuta to mpe bakoka kokosa biso mokonzi bakolobaka kaka réalité oyo eza bongo bosolo ya tata mokili yango wana bango bakobimisa bamoyi pete ezalaka mibale na mokolo yango biso tomonaka yango mpe mbala na biso ya yango tomona yango bandokotamaka ti okomaka age wana ti okomaki mokolo yango mbala ya bongo na bamoyi mibale moko azanga ngolo moko azanga ngolo ingeta moko na moko azopesela longengo na ndenge naye kasi longengo yango ezobalana na mokolo ingeta matondo mingi na babundi ya Mpemba Kalunga matondo lisusu na yele mokonzi ya bakonzi ya bayini ya solo omukolo mwango ozalaki na ngambo tozingi tokota na pokwa nde tokomona mokonzi akobenga biso tozalaki libanda na kati ya libanda nde babandi kotalisa biso botala nanu kotoyo totali biso banso tomoni moyi azokende kolala bobaluka lisusu tobaluki bomoni nini kuna biso tomoni tolobi moyi moyi mibale ingeta moyi mibale bongo toyali kotuna mutuna bongo mpona nini yango bamoyi mibale oyo elimboli nini nde bakotalisa biso boye te ndenge bomoni bwata moyi moko eke kolala moyi moko ezoya oyo eke kolala ya bango bamindele oyo eza koya nde ya biso bayindo bango ke bongole biso tozali mpenza témoin oculaire ya komona mai wana ya lokuta te matondo tosuki bongo na komba mfuti matondo tokolika ngunda sambamba kazalaka ngunda sambamba biso tomutaka mopembo bino nde bomizalelaki na nini kuna na songololo biso tomutaki mopembo epai moko nde tolekeli wana nao tokoti nde matondo mingi wakokouta tobanda na conclusion ya mondele alobi tumutu mbangu azalaki n'importe quelle député ce n'était pas un homme ordinaire parce que Maëva viva pour naïe. Moi, on était ensemble au palais royal à Bruxelles. Mais à Bruxelles, il y a une colonie. Pourquoi Zalana qui est Jean-Marie Vanet pour la Bruxelles? Massivité. Polo Bimang, Polo Mofi.
aza na katanga na boloko na bomba bamoni wana masolo le 12 octobre lelo toza kaka na ekendeli na bango na mbanzango topesi bino mwa biteni mpona kolakisa ete boza na mokonzi oyo aleki batinda bibanso oyo bango basala eza te na motinda bino moko te ayaka asala oyo kobukibangu asala toki asalaka ti lelo kobukibangu bango kandi atelemisi moi bakei timba nzango babandi minioko pasi ebandi kokengama konyokwama makambo pasi bakangaka bango moko te bakangaka bango elongo le 12 makambo ya mpubuki bango etambolaka na motango mpo bango bazali bato ya motango. Alors, botanga lisusu, le 12, ti le 3 octobre, epesi bino mikolo boni. Hein? Boni? Mikolo d'ivoire. Otangi malamu. Botanga malamu le 12 epesi bino boni bosiko balibwa wana na basambo soki misato koza kozwa wana epesi bino mikolo 12 na moko bango batelemi na mbula nini ntango bate komitika mikolo boni taka 12 na moko wana eza kosala nini donc ntango oyo wana babeti ti banyokoli mikolo 12 na moko ntango ekoki alobi sikoyo kokata likambo donc mikolo 12 na moko wana ezali mikolo boni misala tumutumbangu yala sika oyo ya motolo bamutu ya likambo ya masolo na biso lelo po lelo tozokundola 98 ans baye bazalaki na mpubuki mbangu na bango moko mpubuki mbangu bazalaki lolenge kani nini elekaki bongo biso tokotala lolengo ya biso toadisi awa lisolo ya l'avenir colonial ezali journal ya bamidele nde ezalaki korelate masolo ya makambo oyo elekaki mokolo yango na mikolo yango sikoyo awa bazwi makambo ya le 3 octobre tolanda yango biso baso ndenge Jules Chomé arekiperaki yango mpe akomaki yango bobanda kotanga bapesa bino mikro bandeko baso bolandaka. Au cours de cette audience, atako lopoto eza lopoto na biso te kasi mwa moke na mwa makasi toyokaka yango mpo eza nango kota batondo. Au cours de cette audience de 3 heures chacune, l'une de 9 heures, l'autre à 17 heures, on entendra vainement de la part des accusés le moindre geste de lâcheté, la moindre marque de veille soumission,
Fumukimba m'apparaît fier et hardi. Ok. Donc, dans ma séance, il y a Kosamba. Il y a 3 heures, Tongo na Kokwa. Baza Kozela. Hein? Donc, trahison. Molembu. Et pas Yabaye. Bazala qui n'a pas. Tu l'as dit comme on a voté. Mon côté, Azala qui lâche. Lâcheté, Lili Kolomba. Nakamwango Yebi. Mais on s'en faux. On néglige Yango. Et négligence, c'est là qu'on saboté, on va faire nos hommes, on s'est lâcheté parce que l'homme en gros. Donc, vous avez juste le verbe, lâcher, c'est qui veut dire qu'on tika. On se tika l'homme, il y a tina. On se mona. Alors, baseli à mon aime, Soussou, n'a pas menace, n'a pas négligence sur ma bête pour vous qui barrent, pas mon abattoir, n'a pas ça là, geste, voilà. Exact. Alors, Batouana Balobi, tout ça n'a bino, tout le monde parle. Et n'a pas mon appel au lengue, à Baïwana Nyoso Mazala qui n'a pas bon, Ardi. Donc, Azakoya, Napokasi, Nanguya, Nyos, Iboso ya ba juge. Si ma ya konyo comme akobeta ma fimbo, tout papa si na papasi. Si vous avez un commissaire dans Oyo, Bayoka, Bango, Babo Mamosala, Bango, Bayakina, Nebo, jugement, le pôle est Souka. La Sibatala, Baya, Salaki, Bango, le Léger Bazalaki. Batala, Yémei, Bango, le Léger Salaki, Tata Choké. Ces réponses sont nettes. Au commandant des Rossi qui lui demande: es-tu le voleur et le prophète? Oui. As-tu ressuscité le mort? Oui. Comment as-tu fait? Dieu m'a inspiré. Sa voix est ferme et claire. Son attitude narquoise et rayeuse. Il est l'envoyé de Dieu. Si les RP, je donne, croit pouvoir, au fil des audiences, souligner que l'accusé vers la fin hésite, se couvre de la face de Dieu. Ingeta, révérend Père, Ingeta. Je donne, crois pouvoir, au fil des audiences, souligner que l'accusé, vers la fin hésite, se couvre la face de deux mains comme pour réfléchir. Awa, au temps de la mission française à Lingala. Français, au temps de la mission française d'Amaké. Donc, on s'en quitté, et pas une chose sur le pôle du français, et pas une chose sur le pôle du pays. Il faut que les méthodes sont la yoga. Quand vous autres, si le révérend si le révérend Père je donne croit pouvoir au fil des audiences souligner que l'accusé vers la fin hésite, se couvre la face des deux mains comme pour réfléchir, on arrive même à bafouer bien que les journalistes présents n'aient rien écrit d'une pareille évolution. Celle-ci serait manifestement due au mauvais traitement que le commandant des Rossi a, comme nous allons le voir, fait infliger à l'accusé au cours même de son procès. Ces apôtres montrent la même fermeté. Ils ne nient pas les faits qui leur sont reprochés. Ils se refusent à cesser leur propagande à moins que Fumukimba ne cesse la sienne et qu'ils ne leur transmettent l'ordre de faire le même.
Gawa bozomo ne la dengue wala donc c'est pas zone de la bino français le même thème français mon bongo donc zo seka ye appel de français ya dans le levo bozomo alors tu te c'est quoi kaka à moins que tu pas m'appeler ça dans ordre hein de ba wanga de ba wo bazo wanga la té bino ko kaka la bitenge ngo wala nani akoki kotangela biso na français ya lingala bozotanga malamu maboko makasi mpona esusi na biso soki kozosotola biso ye azotanga na français oyo bafrançais wana biso siko tozolinga na mwa bana na biso bayokaka bamo wana malamu Autant que ce soit pour le décalage ou le décalage du président de la société. Pourtant que les négés, quand on va dire ce que c'est bon. Hein? Pourtant, ça me combine en gros. Quand on a le cas de la français université, inge takata tuadisi bilo pe bomeka examen koti bala boko ndomana mole osaka no sipasi inge ta Matondo, le premier apôtre interroge qui proclame impertinemment à la face du commandant des Rossi. Parler de la nation, parler du peuple. Vous soyez. D'accord, je vous aussi là. On le va de première fois. C'est comme le mécanicien. Les premiers apôtres interrogent qui proclame impertinemment à la face du commandant de Rossi. Le jugement de Dieu va venir pour punir ceux qui ne croient pas. Okay. Le premier apôtre, les premiers apôtres interrogent qui proclame, interroger, qui proclame impertinemment à la face du commandant de Rossi. Le jugement de Dieu va venir pour punir ceux qui ne croient pas. En tout cas, mécanicien, moi, madame. Bien, réplique les magistrats. Est-ce que l'État et tous les Blancs les seront aussi s'ils ne croient pas? Oui, dit l'homme, l'État et tous les Blancs iront en enfer s'ils ne croient pas à nos doctrines. Un autre prévenu a une attitude que l'avenir colonial belge qualifie de révoltante. Il a osé interpeller lui-même le juge en plein tribunal et lui a demandé la raison pour laquelle on interdisait aux Africains d'avoir leur Dieu.
leurs prophètes, leur Bible, alors que les Blancs ont le leur. Les juges indignés à lever l'audience. Ce n'était pas la seule suspension d'audience que le commandant de Rossi ait ordonnée. En effet, au cours d'une des premières audiences, un curieux incident avait surgi. Au moment où la prophétesse Mandombe, jeune fille protestante, chefesse des prophétesses, entre guillemets, dit l'avenir, entre guillemets, la mégère prophétesse, dit le révérend père Jordan était interrogé. Simon Kimbangu, chargé des chaînes, et qui était gardé à vue. Les visages tournés vers les autres condamnés entre dans son délire habituel et est, paraît-il, agité d'un tremblement. Si vous ne cessez pas, vous aurez la chicotte, donnant le commandant de Rossi. Il suspendit immédiatement l'audience, appela les médecins, fit examiner Simon Kimbangu et dresser le procès verbal de la visite. Les médecins ayant conclu à la simulation pour éviter le retour de pareils faits, touche froide et correction paternelle de 12 coups de fouet furent administrés à Kimbangu. Jugement du Conseil des guerres de Suspire. L'avenir colonial, aza korelate to kopesa na ebalekaki. Juge de Rossi, oyo tozalaki juge, assisté na Dupius, oyo azalaki bongo ministère public. De Rossi azotuna Kimbangu. Oza ngulusi Kimbangu alobi ingeta. Obikisaki mpe osekwisaki bato alobi ingeta. Osalaki lolenge tani alobi tata mokeli nde alataki ngai. Mongongo na ye ezalaki na nguya mpe na bokasi. Azalaki na lolendo nyonso mpona koyanola liboso ya juge oyo azalaki kotuna ye. Bayebanso mpe bazalaki na Kimbangu ata moko te alingaki komonisa lolenge ya bolembu to mpe ya kobanga to mpe akoka nde komizongisa nsima. Bango banso bazalaki na lolenge mpe na bongo na botosi makasi. Bakoki kaka balemba soki ye moko Kimbangu alobi bolemba na bino. Kasi mpo na bango aussi longtemps que Kimbangu aza kotelema mpona kokunda etumba, bango bazali na ye kotiela moko mpona kososoli elongo. Nde moko na kati na bango akotelemela juge wana de Rossi mpona koloba ete soki bino okondimela sango oyo te okokenda lifelo. Nde bongo mindele akoyanola lisusu bakotuna ye
moko ya bazalaki na mpukutimbango elingi koloba na leta na mindele soki bandimeli te bakokendeli felo alobingeta kokokendeli felo apotre mosusu atelemi kozala na mpukutimbango ape mpona nini koza kopimela bayindo bazala na tata mokeli na bango bazala na mobikisi na bango bazala na lingomba na bango bazala mpe bongo na buku na bango na ntango oyo wana mama Mandombe na komba bapaya mikali elenge mwasi ye moto azalaki mokambi ya bisieni oyo bazalaki wana ndenge bazalaki kosala kuna na nkamba ye moto azalaki nongi na ngomba yango wana parce que boyoki malamu azalaki protestant donc azalaki kosambelaka lingomba baprotestant na kombeli te elenge mwasi azakami ozomona sikoyo azakami bozolanda nini seni wana ntango sikoyo mfumukimbango ayanoli lolenge mfumukimbango ayanolaki epesi sikoyo bokasi nguya botata mokeli eye epesi bokasi na baye bazalaki wana mpo babanda koloba na bajuge boye bino soki bondimeli makambo te bifelo ezozela bino mosusu alobi na leta na mindele bino bongo na leta na mindele mosusu alobi mpona nini bino boza kopimela bayindo bazala na lingomba na bango te alors bino bamindele boza na oyo ya bino boza koboya bayindo bazala na mobikisi na bango bozoboya bayindo bazala mpe na buku na bango mpona nini na ntango bino boza na oyo ya bino azoloba mindele pai bayindo pai e na ntango wana mfumukibango aza na bashene na ye alors na ntango wana mfumukibango ntango baloli biso esika baye wana bazalaki mama Mandombe atomboki elenge mwasi mpe na ntango atomboki mfumukibango na kati ya koyoka ndenge bayeyaye batelemeli na molimo ya tata ndenge esali na kati ya mama Mandombe mfumukibango bandi kozakama na bashene na ye e na ntango siko mfumukibango azozakama tribunal eningani somo ekoteli bango eza somo wana ndenge baza kotikola wana ete bakati séance babengi munganga aya kotala nini ezosala na mfumukibango munganga ye atali mfumukibango aza normal nde balobi mpo bakatisa ye kozakama wana ebongi babeta bango fimbu to babeti bango fimbu 12 fimbu 12 ekotala ebeteli wana mokolo wana soki kozalaki na boyebi ya lelo na mokolo yango réaction na bino elingi kozala nini kasi na mokolo yango bakosuni kaka bao bazalaki ya kokangama nde baza koreagir positivement na mfumukibango mokili ya boleko nde ayaki wana mpona kolakisa ete toza na bino elongo totiki bino te ti bozosamba wana toza na bino ebotala fierté ya baye bazalaki wana mwana mwasi ya 7 ans 7 ans mbula sambo aza kotala ndenge mokonzi na ye azosamba epesi ye bokasi mpona koloba ete toza ya kokoka na modebo atako na mosuni tozomona biso emaloba oyo bango balobaki na ntango yango wana ite ya monene mpona génération ya lelo kopamba te soki maloba wana ezala te
tolingaki toyeba te lelo ete mission ya Mpumu-Kimbangu ebombaki mabombaki ya koloba ete bayindo babelelaka tata mokeli oyo ya bango bazala mpe na lingomba na bango bazala mpe na buku na bango bazala mpe na bakoko na bango bazala mpe na mobikisi na ntango mindele bazala oyo ya bango mundele mutakomi makambo bozolanda alors baye wana bazoki makambo wana epai ya nani ntango bazolobela wana bamindeleke fani bozoboyela biso mobikisi alors sikoyo nsima wana nde mundele sikoyo bakoti na balingi bakata likambo oyo nsima ya koyoka ya kosambisa Mpumu-Kimbangu Mpumu-Kimbangu ayanoli baye bazalaki na ye bayanoli sikoyo le 3 octobre lelo boyoka sikoyo jugement elekaki ndenge nini mundele adeside nini nsima ya kokanga Mpumu-Kimbangu nsima ya koyoka Mpumu-Kimbangu nsima ya Mpumu-Kimbangu nanu ya kokotelema koteya badekone bayindo nyonso elekaki conclusion ya mundele sikoyo adeside nini mpona Mpumu-Kimbangu na baye bazalaki na nini etatata na français ya bamécanicien oyo ya mongoko bo bauniversitaire eza mabe te bozotanga kitoko tata bazotanga kitoko bino nyonso ndenge moko moko aye na ton ya université moko aye na ton na mwa kimundelezi na kati alors tolingi bakotanga na boyini matondo bino donc longonya na bino mpo botangaka français kitoko mpe bokomaka français kitoko eza malamu mpo bokolobana na mindele tokozwa mpe bino mpo bolobana na bango mezoka biso na bango français ya premier série donc bino bozoloba nayebi ke bozwa badiplome wana bozoloba o kitoko bozotalakana biso mpe malamu bozotala malamu biso nzambe na mwendemo batoto tata obyotele bakambo bolayi nongonya maboko makasi mpona primo kozala suka siko toke na jugement kalongo ke tovanda kimia jugement du conseil de guerre de Tisville. Audience publique du 3 octobre 1921 en cause ministère public contre Mpumu-Kimbangu et consorts. Vu par les conseils de guerre siégeant à Tisville, région soumise au régime militaire mitigé par ordonnance numéro 89 en date du 12 août 1921 du vice-gouverneur général de la province du Congo-Kassai. La procédure a chargé de prévenir Kimbangu Simon, Mandombe, Zola, Matufweni Lengi, Tumbu Simon, Mimba Philemon, Mata, Mbaki André, Kelani John, Batoba Samisioni, Batoba David, Maleka Sesteni, prévenu d'avoir porté atteinte à la sûreté de l'État et à la tranquillité publique. John Lumbwende, Bemba et Dingo Fouabela, prévenus de la dite infraction. Puis, l'assignation des prévenus à la requête de l'officier du ministère public en date du 28 septembre 1921 qui, le ministère public, en ses réquisitions, oui,
les prévenus à leurs dires et moyens de défense présentés par eux-mêmes. Les conseils de guerre, attendu qu'il est établi que le 11 mai 1921, au village d'Enkamba, l'administration du territoire des Cataractes sur du Sidi, les volontés des prophètes, de leur aide et des bandes d'indigènes qui étaient réunis. Attendu que les 6 juin suivants, les mêmes fonctionnaires chargés de procéder à l'arrestation du prophète en chef, Kimbangu, fut violemment attaqué par la foule et que 2 de ses soldats furent blessés à coups de pierres et couteaux. Attendu que les nommés Kimbangu, en répandant et en faisant répandre sciemment des faux bruits, des guérisons et des résurrections, et en se posant en envoyé de Dieu, jeta l'alarme dans l'esprit des populations indigènes que, par ses agissements et ses propos, il porta une atteinte profonde à la tranquillité publique. Attendu que Kimbangu est prévenu en expliquant et en faisant expliquer les textes de la Bible à sa façon, attendu que Kimbangu parvenu en expliquant et en faisant expliquer les textes de la Bible à sa façon, par ses aides et adeptes, a imposé ses volontés aux populations qu'il affirme son prestige, comme il a déjà été dit, en répandant et en faisant répandre toujours par ses aides des faux bruits, des miracles, en tenant des séances de guérisseurs d'hommes et d'envoyés de Dieu dans son village et ailleurs. Que cependant, ces séances qu'on a inculquées aux indigènes, les fausses idées de la religion, qu'on les excite contre les pouvoirs établis. Attendu qu'il a été reconnu par les médecins sains de corps et d'esprit et conséquent responsable de tous ces actes, que ces crises de nerfs ne sont que l'assimilation qu'il se peut que quelques cas de maladies nerveuses aient été guéris par suggestion, mais que les prévenus en a profité pour tromper la bonne foi de la messe destinée à servir d'instrument inconscient à ses fins. Que le bruit poursuivi était celui de détruire l'autorité de l'État. Attendu qu'il demeure établi que par ses actes, propos, agissements, écrits, chants et son histoire dictée par lui-même, Fumu Kimbangu s'est érigé en rédempteur et sauveur de la race noire, en désignant les Blancs comme l'ennemi, en appelant l'ennemi abominable. Entendu qu'il est établi par les faits que Kimbangu, malgré
la défense de l'autorité a continué et persévéré dans son travail en faisant croire qu'un nouveau Dieu allait venir, que ce Dieu était plus puissant que l'État même, que ce Dieu était représenté par lui. Kimbangu Fumu Simon Mvuluzi, qu'un temple nouveau, Église nationale noire, allait être fondée. Entendu que la secte des prophètes doit être considérée, organisée pour porter atteinte à la sûreté de l'État, secte cachée sous les voiles d'une nouvelle religion, mais tendant à démolir les régimes actuels, que la religion n'est qu'un moyen pour exciter et exalter la croyance des populations. La croyance des populations que les foules impressionnées et poussées par la force du fanatisme doivent souvent servir d'instrument pour atteindre le but final. Attendu qu'il résulte des rapports officiels, des correspondances échangées entre Noirs, des enseignements reçus, que les Blancs sont l'objet d'une haine profonde de la part des adeptes de Kimbangu, que cette haine s'est infiltrée et s'est répandue avec une rapidité alarmante parmi les indigènes, qu'il est indéniablement que la doctrine de Kimbangu a été causée d'une grève manquée d'abstention au travail d'un grand nombre de travailleurs. Attendu que les moyens de persuasion ont été interprétés par les natifs, les prophètes et les adeptes comme de la faiblesse, de l'impuissance de l'État contre la force spirituelle, magique, divine, du thaumaturge, que s'il est vrai que l'hostilité contre les pouvoirs établis a été manifestée jusqu'à présent par des chants séditieux, injures, outrages et quelques rébellions isolées. Il est pourtant vrai que la marche des événements pourrait fatalement conduire à la grande révolte, qu'il convient d'apprécier toute la gravité de l'infraction et d'intervenir en appliquant sévèrement la loi. Attendu que la nominée Mandombe, jeune fille sans expérience, sélectionnée par les simagrées du grand prophète, a agi et servi ces derniers inconsciemment, que par ces faits, elle doit largement bénéficier des circonstances atténuantes. Que ces mêmes bénéfices doivent être accordés au nommé Lungwene Joa, qui a hébergé Antanda les prophètes et la suite des Kimbangu, tout en les sachant activement recherché par l'autorité, mais que l'exemple lui a été donné par les chefs même du village et les chefs médaillés.
les conseils de guerre, vu les articles 76 du Code pénal, livre 2 et 101 du Code pénal, livre 1, vu les articles 31 et 32 du décret du 3 novembre 1917 sur la justice militaire, condamnant Simon Kimbangu à la peine de mort. Zola Matufweni, Lenge, Tumbu Simon, Mimba, Philemon Mata, Mbaki André, Delani John, Batoba Samisioni, Batoba David, Maleaka Sesteni à la servitude pénale à perpétuité. Bemba et Kingo, Fouembela à 20 ans de servitude pénale et les frais du procès à la charge de la colonie. Et attendu qu'il a lieu de craindre que les condamnés ne tentent de se soustraire à l'exécution du jugement ordonné leur arrestation immédiate. Ainsi jugé et prononcé à l'audience publique du 3 octobre 1921 où siégeait N.N. de Rossi, juge du Pius, ministère public, Béréoir, greffier. Ces jugements se passent évidemment des commentaires. Maton Dominique. Pardon, Gonquin. Oyoka Conseil de guerre des Osam de Kimbangu. Est-ce que Kimbangu a une armée? Avec une armée. Le Conseil de guerre, il y a Batangungu, l'audience publique, il y a le 3 octobre 1921. À Moutou, Tonatina, ministère public, nde azosala na Kimbangu na bayaye. Kotala conseil de guerre ya Tisville, région oyo batiaki yango bongo na régime militaire na ordonnance ya tuku mwambe na libwa na mokolo ya zomi na mibale ya sande ya mwambe na mibu koto mokamba libwa na tuku mbale na moko ya vice gouverneur ya banso mpe ya province ya Congo Kasai na kolandelaka bongo bacharge to bozito nyonso oyo batiaki bongo likolo ya Kimbangu, Nengo Mandombe, Tatanzola, Matufweni, Lenge, Tsumbu na komba papa ya Simon, Mimba na komba papa ya Philemon, Mata, Mbaki na komba papa ya André, Kelani na komba papa ya John, Batoba na komba papa ya Samisioni, Batoba na komba papa ya David, Maleka komba papa ya Seste. Bakangeni po ete baningisi l'État mpe bongo balongoli kimia na mboka. Tokolikia kotala mosala ya Kimbangu koyoka
maye bazali bongo kosambisela bango balobi ete kolandela maemaso malekaki mokolo ya tuku mibale na mwambe ya sanza ya mwambe esika wapi administrateur ya territoire akendeki na nkamba bambaki ye mabanga mpe bongo bapolisier mibale to mbolombolo mibale bazokaki kotala mateya ya mfumuki mbangu maloba ya mfumuki mbangu maemaso azalaki koloba na bato baloyembo bazalaki koyemba ezali kolakisa ete ya solo bayinisi mindele epai ya bayini kotala nini ezalaki koleka mbala mosusu bato mosusu bakoki kobika na bango kaka na babongo bongo ye aprofite na makambo yango wana po akotisa yango epai ya bayindo ete ezali ye nde azalaki kosala nde na kati ya maye wana nde ntango baprofite kolobela likambo ya religion nzoka ntina ya likambo mpenza bazalaki na yango ezalaki ya kokwesa bokonzi ya leta religion ezalaki kaka moyen oyo baitilizaki po ete basalela makambo oyo wana pamba te baza koloba na bandeko bayindo ete